Oui, bande ko balandi ya to ko moi pitenge to mesra ko kutira biso na bino. Moi, mbula, butu to ko servir toujours mboka Congo. Mais soki boko mona ngai te mikolo oyo ezali koya boye bango bangunia ya République démocratique du Congo bako benga bako menacer par tous les moyens ndenge bako kokanga dieki ko monoko ba menace makambo moso e bandi déjà ya ko bengaka na be intimidation bandeko basangani basali ba miyango na bango ndenge nini bakoki kokanga dieki ku monoko makambo e bandi déjà oto boyaki elinga ba de continuer sous tango na provenir bino boye bakango déjà ngana za vrai descendant ya Fumukimbangu ba misusu balobaka mais ngana za na kata makila ya Fumukimbangu to kendai ko s'incliner na tombe ya B50D Etienne Tshisekedi wa Mulumba na kene ko accompagner honorable Eliezer Tambwe parce que to mona ki mboka na biso to ko mokende makambo le kala mboka ya subiente ya ngana to kendai ko s'incliner na tombe ya Mukulumpa to récupérer makasi mususu ba stratégie mususu ba makanisi mususu o mukulu ba pesa ko se cliner elongo na honorable Eliezer Tambwe mais lelo to ko sola masolo nini lelo to ko sola makambo o etali spiritualité mboka na biso Congo na mboka na biso Congo to lingaki changement ekota président o azalaki wana akindi mwana mboka Joseph Kabila Kabange allo mwana parce que nenga bandako DJ mboka yesu malamu te ba misu bazwa ibonga to mona changement yango esalami mais tant que changement ne salami makambo so bandi na changement wana to moni ke be école comme ofele makambo bele mais to ko mona comme ici mboka na biso za ba problème to ko ke ba problème c'est problème yango na yembe bino ndeko moko to mekana ko sola na ye prophète Benjamin Kawanga boyebi nyonso to mekana ko sola na ye et comme nini au juste amekana ko pesa so makanisi na ye et puis to tuna paye professeur ngo apesa kama konza mboka esuka wapi lelo to za wapi ya zaka ka vinde nini mbote prophète mbote mingi ndeko na ngai journaliste boni santé oui santé ezali malamu mingi et surtout malamu mingi na makasi ya Nzambe tata Nzambe ya tata oyo tobengi Nzambe ya kolo Yesu oyo atinda basakoli oyo atinda Simokimbangu oyo atindi ndeko na bino Benjamin Kawanga. OK ndeko na ngai na mboka oyo Congo tozilaki Congolais news ba video salama ndeko abu dirige mboko akende toza président sika élection salama président sika bimi mais ba Congolais to continuer kana kofingana na moté ya mabe na be salité na be solas to comme ozo comme si la case de pas comme si vous allez liboso nini yeko le juste Congo yango spirituellement parlant eza maudit nini zo bloquer biso na décollage comme ki liboso matondo mingi ndeko na ngai DJ en tout cas Nzambe tata apambola yo parce que tozali na émission to komi wapi oui mais to komi wapi ezali mayele mingi pona koyeba to komi wapi il faut d'abord koyeba to uti wapi pambate Congo oyo to bengi Congo ya Simokimbangu ezali mboka oyo tambola selon yango ti Congo esengeli etambola selon maloba oyo Nzambe tata atiaki yango na monoko ya motinda mina ye Simokimbangu de Congo il faut à tout prix etambola selon maloba wana et donc Congo ekotambola lokola Brazzaville te oyo na biso Congo Kinshasa ekotambola lokola Rwanda te ekotambola lokola Cameroun te ekotambola lokola France te Congo il faut tambola selon lignée oyo Nzambe abongisaki na maloba ya motinda mina ye Simokimbangu omoni tozali na se ya moya wa ndeko nanga DJ ndenge to botami mutu na mukolo na ye ndenge pe to keseni ndenge pe bamboka ezali ndenge pe bamboka ekeseni mais kasi mboka na biso Congo ekoki kokokana kaka mwa muke na mboko to bengi yango Israël pamba te ezali mboka ezali parmi bamboka mibale oyo Nzambe aponango na se ya moya
avant nzambe atambola na Israël, après aye kolongwa na kolo Yesu akomi kotambola na bato nyonso na église, mais na tango oyo ndeko nanga Didier nzambe atamboli azotambola na Congo. Mais malheureusement ba dirigeant, il y a tous les trois domaines autobinyango, ba dirigeant spirituel, c'est-à-dire ba pasteur ou ba sali nzambe, ba dirigeant politique ou ba kambaka cité, na ba dirigeant oyo ya banganga mayele ou benganga bango ba professeur. Les trois catégories wana nyonso bazotambola selon la lignée de véritable Dieu. C'est-à-dire selon la lignée ya Simon Kimbangu pe watikaka prophétie. Prophétie batebele bakoma kozwango lokola blague. Bengana koyebisa yo en tant que prophète nazali incarnation ya Simon Kimbangu, c'est-à-dire molimo ya Simon Kimbangu za na kati nanga. Prophétie ezalaka mutu nde abolobi yango te. Oui, ebimi na monoko ya mutu. Mais nzambe nde alobi na monoko ya mutu wana. Siko soki olingi kotambola en dehors ou bien libanda ya maloba wana, elingi koloba ke ozotambola libanda nani ya nzambe. Autrement dit, ozosala rébellion na nzambe tata. Oyo asala nini? Akela yo. Oyo asala mabele pe moyi. Oyo asala nyonso eza ko exister na oyo ezo komona na te. Et donc, c'est ce qui fait que le Congo aujourd'hui eza komona na ondengo zoloba ke non, Congo ezali na mikakata dobele. Et d'ailleurs, ndenge tozokende na chute na makama ya bato mususu. Et bato ebele oyo bazotambola, bazolinga balakisaki bavoi na bango, banzela na bango wana nde nzambe alanda bango. Oh, nzambe alandaka mutu te, il faut bato nde balanda voi ya nzambe. Soki na lingi na zongela yo na maloba ya Mosakoli Simon Kimbangu elobaki ni ndeko na ngai Didier. À ce qui concerne la gouvernance, ngai ndeko na yo uti koloba wana na pesa ki prophétie to kolobelango, mais avant prophétie na lingi na rappeler bana nzambe prophétie moko. Na lobaka prophétie liboso ki élection ezali te na kati ya mboka. Élection ezati. Et naza ko confirmer que élection tika ko salema te. Na kati ya Congo. Je dis bien au Bokenda qui le 30 décembre ezalaki élection ti. Nzambe tata alobelaki à travers nga que naza na pesa élection te, élection eza pété. Mais kasi batu sous couvert ya ba conseil ya munguna ya satana ba memi ba keina loyenge ba lobika to sala nini élection. Ce qui fait que bozo monaki oh tozako meka ko sembler ndenge bato ya bapoto balobaka, celui qui n'avance pas recule d'avance. Donc soki na lingi na pesa yo mutuna muyano na ndenge banere bref Congo élection tika na ko sala mate. Siko ko tuna ngani ni sala. OK, yande Congo élection tika na ko sala mate. Siko tozomo siko msimboka na biso, oloto kende liboso toko zonga sima na ba débat inutile. Mais basoti mouton et ko salama. Gratuité enseignement est commis en application. Nini eko bloquer développement ya mboka na biso Congo. Très bien de konangai Didier mutuna ya nini zo eza ko bloquer développement ya Congo. Oui. Nini eza ko bloquer développement ya Congo na oti ko pesa yo na rappeler ki ko kende selon voie ya bato ou selon munguna sans ko kende selon voie ya nzambe tata. Et trois classes dirigeantes on a oti ko signer yo bazo tambola na nzambe te. Oui, bah la majorité. Oui, bah alors, du fait que bah tambola nzambe te na lobi ba pasteur ou ba prophète lelo ba pasteur o bo mo na ebele bele awa ko bana na o ya bango ya catholique wana ndenge ba politicien ba kende ko sangana kuna na nani na Vatican nzambe asati parce que pamba te na kozongila yo place ya catholique wana mais bino bolandaka pape ya catholique pape ye moko akoloba ke nzambe azali na noro ya Angola. Et qui dit na nord ya Angola attaque mboka okuti mboka nini Congo. Siko nazo kamwa lelo ba politicien na bino bazo kende kofuka melana na Vatican. Esika ndako ba. Oh pape wana lobike nzamba za kuna. Autrement dit que nzamba za ne pas ngati. Nga pape. Bola ngati. Boluka nzambe kuna
et pas na bino siko bato bazokende kofukamela kuna ezali distraction autrement dit j'ai la vérité kuna satan ezali nzambe ça maintenant il fallait siko boyeba nzambe oyo azana nord angola za wapi parce que Dieu c'est un mystère et il se cache ongande kona yo na sala ki ba recherche investigation ba prière ba jeune prière na ko découvrir que nzambe azana Congo. Et pour na koyeba d'abord nzambe liboso nzambe ya kabombo ite il faut ko zo maloba na ye na eko kuta ke nzambe azali abombali na maloba d'abord ya Simon Kimba nini ndeko wana ou bien l'homme fait Dieu muto nzambe asala ye nzambe na 4 na biso alobaki mais Simon Kimba alobaki ke to kozala na bakonzi mine kaka na Congo ici bakonzi mine sur le plan politique. Ya liboso, ya mibale, ya misato. Et ya mine, abu, pia. Siko soki bino bolobi ke bokenage na maponami. Mokonzi bino bolobi botie ye. Aza 40e. Na yoki bato musoso ba correspondre na 5e. Déjà bozali banda nani? Ya prophétie. OK. Maintenant sikoyo, soki bozali banda prophétie. Siko to yeba oya alongwaki. Est-ce que ya azalaki ya mine? Faux. Et c'est que fona la kisaba na nzambe yangwana pour ma bomba ni ezali wana elingi kolobani na katia ya ba prophétie Simon Kimbangu ko tout à que Simon Kimbangu alobi na bandika kana deuxième président alobi ya mibale bakobengana na bokonzi ya misato bakobengana ye na bokonzi ya mibale akosala mabe makasi ya misato akosala mabe makasi et puis bango nyonso kosala ni bakobengana bango ndeko nanga DJ yoka isika mabomba ni mboka na biso zali ya mibale wana ningi koloba nani Mobutu Sese Seko babengana kie na kati ya banyani ya bokozi ya misatu wana ningi koloba nani esika batu nyonso babunga ezali wana ya misatu wana ningi koloba nini Joseph Kabila mais batu bakoloba oh Joseph Kabila non Joseph Kabila nde 3e président wa bengi na lopoto pamba te ye tata na ye nde afongola ke nini nzela wana ezali révélation tata na afongoli nzela après ba mbula 4 plus ou moins 4 il y a la continuité ye a ko la continuité à papa na c'est-à-dire que ye nde a ko confirmer agi le pango ya tata na ye vous comprenez donc autrement dit prophétiquement parlant ye nde azali 3e président. Mais si qu'on nini fallait salema. Parce que prophétie lobby que 3e il faut basa la nini ba bengana ye. Nzambe ndia lobby que ba bengana ye. Et pour na ko bengana mutu il faut ça la mutu nini. Est-ce que bengana mutu madame? Ba bengana mutu ya nani? Ya mabe. Soki bolandi bien bino batia mayele na banganga mayele na bino ba journaliste bozana mayele. Bokomona ke lokolo ya Mobutu ezali lokolo ya Joseph Kabila. Soki bolingi na pesa bino na ko pesa bino preuve. Même batu oyo bazalaki na Mobutu bango nde bayana nani? Na Joseph Kabila. Bomoni bango bakengo, o ba mokolo ape umbo banani, ba onyoso wana bazalaki na Mobutu majorité bayana nani pa nani? Ba ale watundu. Bayana pa Joseph Kabila. Mais si quoi problème ezalaki nini? To koma ki na niveau pour émission na ezali to komi wapi? Il fallait si quoi to bengana. Mais soki pona to linga to bengana ye, il fallait to bengana ye. Mais ye ba ko bengana ye na manduki ndenge ba Mobutu ba bengana na manduki te. Mais ye fallait to bengana ye biso moko peuple to sali ni to bengana ye. Mais du fait que fallait to bengana ye, malin qu'il est ake komi bomba. Oleba ka malamu place de biwana. Olobi malamu kitoko na sepeli mingi. Mana comprendre ce que non quand un présent parce que aboyi makili abana Congo tanga alobi ete makambo yo to kena na ndenge malembe yo est-ce que prophète il fallait boyi oko sepela yo bimi OK musala ba ebisa OK moi na zuba le perdu et outi la survie populaire réaction aux années ndeko na ngai na lingi na ebisa yo boye nazali mosakoli naza prophète nasala canalise te lokola yo onazoloba lokola yo te nazoloba oyo uti na loba premièrement nazo ebisa yo ke ndeko Fachi azali 4e te il faut bana nzambe bayebanga entre Fachi
Laurent Désiré Kabila, Laurent Joseph Kabila, bango nyonso baza mutu moko. Ezali makambo uti na lola. Tozo sala ba blague te, wana tozo kota na kati ya prophétie. Il n'y a pas de blague. Tozo kota ba sentiment te. Problème ezali bo il faut yebaki. Oti ko lobelo ko moko tozali na batango, batango ya Noé, oza tango ya grâce, mais ngana ko biso ko tango ya grâce ko to Cécilia. Parce que il faut yeba après 2000 to komina na makambo ni. Et c'est ngeli botuna mosako. Bona zali. Toi sur na tango ya grâce. Soki to akira yo kana biso. Tango ya grâce zali ko tambola na Jésus. Soki to bito to tango to komaka na prophète to zaka na tango ya grâce. To komina tango basapoli. Poma pamba te soko lobi ko na tango ya grâce. Do se ko zo ni prophète Simon Kimba. Kasi mo sa ko na lingala na français za prophète. Siko yo zo soko lobi nous sommes dans le temps de grâce. Ou alors la place des prophètes. Le temps de la grâce, c'est avec l'église catholique, avec les maquillages là. Oh, d'ailleurs, basi babungaze là. Bazaka suna nzabete. Mungu na kota kuna. C'est là ce qu'on a vu ça yo. Oui, Mungu na kota kuna c'est prophétique na cause de la Bible. Alors, et donc en mathématiques na ngena yebisa yo boye ki facile, aza 4e métier. De D, uti ko lobana oh, lingo mutu akufa bino OK. Ngena yebisa yo ko muko basunga nzabete. Basunga nzabete. Nzamba lobi boye ki faut ko benga na Joseph Kabila. Siko yo olobi ngana zana mawana ngana buzwa nani Joseph Kabila na sanini na bomba yi mais là na biso eloko moko wana de eloko bino bo sala jusque là bozo tambola na nini bozo tambola na oyo bo benya na lipoto le poto to benya ngoni ni transition sans et avec Joseph. C'est ce qui fait que nyoso bino boko sala sous les couverts, sous l'autorité à franc-maçon. Autrement dire que bazo sala sous le pouvoir ya bamindele. C'est-à-dire bazo sala kindoki ya bamindele. C'est ça la cause et l'origine de tout ce que nous subissons. Malheureusement, naba pasteur na bino ba prêtre au bazali. Bango nyonso ndenge na uti ko biso ke église na bango satana sasa nini akota. Ma magie okite ba franc-maçon eza ekota na nini na kati ngomba. Et eko kitara ba o bobengi yango ba église de réveil ba ensemble de réveil. La majorité baza nango 90% du bisi. OK, oui, zao na bra 90% tango zo le babongo. Prophète. Yo siko mbenga prophète. Yo au régné na roi nini d'Afrique, ya Congo. Mon continue yo bimela de jo bise, mon kondi. Zala boui. Makamuna ko le bana uti par panzan, pas tata za mokeli. Il faut tambola boy soko boy kana nzambe ko kitakati na yo. Ndenge témoin na Bible ndeto tanga. Est-ce que c'est ça na problème ezali boy. D'abord na yebisa yo il fallait ko yeba d'abord Congo. Voix aux olo baba voix, mais on a zolo beza voix. Batu nyonso mukile me ba ko yoka ngo. Ne na kala ezalaki na ba auto bengi ba presse le loté. D'abord c'est la première fois oh ils ont utilisé. Mais dans la besoin kaka ke na kende nanda ko mutu na kende ko toke boy. Non, la voix ici qui utilise c'est la voix par excellence. Micro na yo ko koma nanda ko mutu nyonso. Mutu ko ba yo kité azate. Ça c'est un. Deux. Dans la ligne prophétique à Congo, il n'a pas été indiqué que prophète Moko Kotambolaka na roi boy. Non, il y avait aussi les mêmes prophètes qui étaient même temps roi. David, il était prophète et lui-même roi. Daniel, il était prophète et en même temps premier ministre. Joseph na Israël, il était prophète et en même temps chef premier ministre qui gouverne. Et donc, lorsque tu as les prophéties à Simon Kimbangu, il faut dire ceci. Ngamoko na koya, ngamoko na ko diriger. C'est un mystère. Pambate parce que prophète attaque Nzambe à monaki, attaque l'homme fait Dieu, à monaki bosoto oyo kokota na nini na mboka. Ndenge bosoto c'est kotaki lelo. Et prophète à lobi boye na kozala grand roi divin koya, oui, le grand roi de l'Église, a enseigné biso trois choses. Le pouvoir spirituel, politique et scientifique. C'est pourquoi nous tukotangela batumisa tuana nyonso soko kena ba professeur na bino wana kati nikini awa. Na ba o nyonso ba yese okukuta bango 90% bata na franc-maçon ba okitiste e baza ko sakana na ba ndeko na biso pona ozo alelo thèse okota na nini na okitiste pona ozo alelo diplôme à licence faut tambola na professeur ozo mona ba cause spirituelle ozo sala ke mboka ezo évoluer ba politicien na bino ozo mona wana bango moko baza kota na ba franc-maçon ba yebin soki ko linga emi d'ailleurs nazo préparer conférence. Le 27, on a dénoncé la cause. Moko na moko. Ils ont place de conférence. Conférence, c'est qu'on a le 27 dans 10 jours.
mais na esika tokolue salle awa kaka na commune ya je crois entre Lingwala Kinshasa nako tokosala émission na va conférence pour nous yeba du fait que nan tolue salle était tokopesa nanu salle était dans quelques jours nakopesa pe ba numéro ba nzabe bakotia ba bazotia ba moyen tokolue salle pas nazokende ko presser. C'est pour répondre na mutuna na yoke na sina bongisaki na salaki ya liboso batu bayoka kite mais ami balé na zo sala ngo bino nyonso ba journaliste bozala po mutu aloba ayoka te po likama ezoya. Vous comprenez? Likama ezoya parce que nzamba za na besoin ko libérer Congo mais ba politicien ba faux pasteur na ba professeur bakangi Congo po batambola kana nani na kindoki nani ya ba mindele. C'est ça la cause principale ya Congo. Cause principale yo diemela yo ya awa makambo yawa olobi ke oh mwana mboka Félix Tshilombo Tshisekedi soko okebate okokufa eloko beko salama lelo soki salamite ngai nazo kufa menga nazo comprendre on nazo yamba ozali pasa na yo poti lelo esalamate mais yo zambi okoloba kaka ndeko nanga DJ ezali prophète Benjamin Kawanga incarnation Simon Kimbangu nde ozo yamba ye na moko wana nalingi na ko répondre yo premièrement nangi na répondre yo que le 27 na ko répondre moi muke mais réponse munene ezali le 27 ya mois oyo 10e mois oyo Simon Kimbangu alala mois onga na botama dena kopesa mutuna oyo lobi bien ke batu nyonso basala nini bayoka pamba te nzambe avasa lelo ko nyonso ayebisa nani basakoli na ngina yebisa yo nini nzambe azo libérer Congo nzambe zaka azo libérer Congo mais ba oyo bazo sala makambo ya kokanga Congo o bazali ba politicien banani ba faux pasteur na ba prêtre wana bazaka pe ba pasteur na banani na ba professeur na ebisi bango déjà d'avance batika nzela ya ba okitisti ya kindoki ya mindele ya kotraire mboka parce que le Congo doit vivre selon l'ordre de Dieu le Père batika déjà mais nako annoncer bango le 27 na les jours et les dates les événements qui vont se faire. Nzambe na bolingo na ye oti koloba na lobaki oui na lobaki et naza ko confirmer c'est moi et je l'ai dit. Nzambe na bolingo na ye ezali te kaza makasi tia ko compliquer makoloba na ye. Anosaka batu po batu basala ni balongo na nini na mabe. Baya epai na ye. Qu'est-ce qui se passe au Congo en Afrique? Ba dirigeants congolais africains ba si bazwaki kokota na ba franc-maçon kokota na kindoki ya mindele ne ba moni yango komi prestige. Kibaki ne kozwande pouvoir de pas ba mindele. Et lelo na Congo ils sont la diriger et na kimindele et na ki ba Rwandais o ba benga wa tusi. Parce la organisation na bango satanique ba benga ngo tusi power. Oh la quatre organisation n'y a pas bonzambe. Parce que batona basala ka sous l'ordre de ba mindele pona kosala nini ko boma peuple congolais ko étouffer peuple congolais pona ki oh ce qui Congo na nous a libéré Afrique cause la liberté et ça gratuité tenenge monoboro belango lelo ndé ko développer Congo non le Congo dans la dimension ya cause la plus que les États-Unis d'Amérique. C'est ce que le prophète Simon Kimbangu a dit. La dimension ya Congo ezali ya ko amener ba peuple de Dieu nyonso ba na Congo. Na lobi ba peuple de Dieu nyonso ya toute l'humanité. Et donc le 27 na konyano na mutuna wana na yo bien makasi. Na bango nyonso bakoyoka bayebaki année oyo na lobi bien année oyo Congo ekozwa libération nango totale et parfaite tel que Simon Kimbangu alobaki yango. Et loko nini na ngena loba wana oyebi ke problème na biso za nini Congo nano ezwa indépendance spirituelle économique te ndeko nanga diti Congo nano ezwa indépendance spirituelle et économique te indépendance au besoin en 1960 ezalaki indépendance seulement politique et l'indépendance politique ezangaki le pouvoir spirituel et le pouvoir spirituel ndé amenaka le pouvoir économique. Ce qui s'est passé elingaki kolobani ba politicien na bino ba congolais ba africain ba trahisaki l'indépendance to continuer ko vivre na boumbu ya deuxième phase prophète mutune asuka ba congolais ba kolanda biso oh dans la dimension spirituelle et la dimension politique de tout le monde na boyité pombo kana biso e bonga que ça biso monsieur asuka il faut ça nini il faut ça musala nini to kende wapi pour de délivrance totale spirituellement bon na biso décoller dengo lobi que sa première phase oui makambo ezali ebele Congo boye bango ke tozali na boumbu
tozali na boumbu poto mboka ebonga il faut tolongwa nani na boumbu. Voilà pourquoi oyo babengi na lopoto l'obligation ou la nécessité ya kozwa d'abord indépendance spirituelle qui amène l'indépendance économique et politique, et économique et matérielle, et aussi politique. Et nyonso na zoloba ezali na kati ya maloba la prophétie ya Simon Kimbangu. Et donc en tant qu'incarnation ya Simon Kimbangu, eloko nini tokosala, eloko nini bokosala yango nde nako proclamer yango le 27 ya mois oyo. Et ndeko na ngai Didier avant tokoma le 27 nakoleka lisusu tokosala suite nakoya kopesa adresse oyo batu nyonso fo boya entrée kozala gratuite ba ope bakozala na besoin ya kosoutenir pona tozala besoin ya logistique pona salle et pona bandeko ya presse parce que bango baza bato ya misala oyo bakoya ba transport na bango wani tokotia ba numéro na biso tokopesa eloko nini photo ça eloko nini photo tika eloko nini photo sala pona Congo ezala nyonso bozomona wana ezali solution pona Congo ti. Et d'ailleurs likama ou bien makama ezoya parce que nzambe aza na kanda puisque oh nyonso bozolanda ezali volonté ya bato eza volonté na ye ti volonté na ye yango takopesa le 27. Ok, merci bandeko balandi ya tokomwa boyoki ndenge prophète Benjamin lobi le 27 oyo nde akopesa boni ko longwa na boumbu ya ba occidentaux ya mindele ya ba inflammation ngala zwaki kaka pour te sala mo introduction muke na magazi to ko wapi mandaka na lukaka ye na bisiki fuya alo makamuti bolanda ye wana ife bono landa ngwawo memo ba compte te zalaka merci ko ngamo na zongeli to ba kokende na malin bo comprendre idée makanisi na ye et puis nani oyo akoya ko kangola mboka oyo ya Congo na économie politique spirituelle pour ko na soki de liboso poto ko mona makambo ko kende malamu te ya ko lingi tozo senga délivrance totale ya Congo totale parfaite. OK tikete kimi ya nzambe za na bitu kute mo komalo